donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Aux hommes. Donc, et ça na volonté à makilate ya nzoto te, mais et ça na volonté ya nzambe. Tant que yo croire directement nzamba pesio bokonzi wana. Bokonzi wana ya kokoma mwana na ye. Ya kokoma fille de Dieu, fils de Dieu. Et tant que komi nango, c'est alors que nzambe akoma siko ko enseigner yo, ko bana ko pesa yo maloba na ezo sukola yo, ezo sukola ezo longola vieille nature, ezo longola donc ba caractère amabe, ezo longola kimotema mabe, ezo longola ko yinana, ezo longola makambo nyonso tu oyo ke ezali ya nature adamique. Ezo longwa après nature ya Christ, ezo ya kokota. Yango mona thème na soto zo lobela véritable identité en Christ. Amen. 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 Donc yango bandeko na ngai soki boza pe suna eloko vraiment ya kobakisa vraiment na kati nango parce que faut vraiment tosungana parce que tokoki koporter kombo ya Yesu kaka mpona esenga koporter te. Soki nouvelle naissance esalema na kati na biso te, totika zala réel. Donc ce que ça no mopagano la kisa ke oza mopagano vivre identité na wana ya mopagano jusqu'à ce que Yesu akwa kokutana na yo wana nde Yesu tanga sali travaux na kati na yo identité ya sika ebima. Mais soki oyebi ke oza obongwani na ona nte eke oke ko se couvrir na milia bana na Nzambe komi bimisa comme oza mwana Nzambe mais tango basotala identité na yo et la kisate ezo la kisate siko litomba nango eza nini yango zomo na kombo na Yesu Masia ezo fingisama yango zomo na kombo na Yesu Masia ezo fingisama lelo batebele balembi batebele babaye makamba ba église batebele babaye makamba na Nzambe babayango pourquoi pour la bato bana kata ba église pour la bato bana kata ba église bato baza koloba soi-disant ke baza bana na Nzambe. Mais véritable nouvelle naissance et salema na kati na bangote. Ba fungola na motema na bangote ya koyamba Yesu Masia na kati ya motema na bango. Donc basali kaka camouflage. Camouflage. Ou bien ba kepe na kati ya ba miliango ya ba église kaka pa influence. Parce que le comme le la moi style moko boy tozo mona ta ba musicien. Ba musicien mususu o mona vraiment bonzambe za nango na kati na yete. Identité wana bonzambe ezate mais tanga monika Nicolo makama musique on serait pese la kota Nzambe bon to sa ndeni kaka même formule banze monka ya boki mais to zokande kombo Yesu Masia to kotisa na kati siko bazu ba kotisi kombo Yesu Masia alors na kati nango na sima ya ko présenter batulo yembo ya Nzambe na sima nango ba bêtise ebele ça ko s'est passé. Pourquoi? Parce que identité à Christ ezate muto azo porter identité à Christ atanga sali lo yembo na ye ayembi mais soko kuta ni nepe na bakwe moko boye okuta bonzambe na kati ya bisaleli na ye okuta identité ya bonzambe na kati na ye parce que asal aleka déjà na kati ya nouvelle naissance aleka déjà na kati ya nouvelle naissance mais muto aleka te eza naoka badega eza juste kaka nde balobaka peau de brebis alati kaka peau de brebis wana poso wana parce que yana besoin nginda ana besoin tamsa sala makamna monike Nicolo esimba ne kota bonzambe nezo sima bon biso ne to mema makala système wana donc akoti na ye azo sala mais yango te na ba pasteur mususu omona abenga mate aza apelé te Nzamba mandata yete azwa mandate ya Nzambe. Ya kozala pasteur, ya kozala apôtre, ya kozala prophète, ya kozala docteur, to évangéliste, azwa na ye yango te. Mais asali nini tellement ebika ke kuna babi mbongo ekota. Mbonga mabonze ezokota donc des ans na mbonga mabonzana na kosoma lopangu na kosabo na koba na ko voyager par-ci par-là. Allez, ami dindisi kana kati alati makambuana mais biso to na besoin makamba ko lata identité te to na besoin eza la identité réelle yango mona thème na biso tolobi véritable identité yango tolobi véritable parce que eza na ba identité muto ko lata to ça na besoin makamba ya ko lata wana te to na besoin eza la véritable identité en Christ. Donc caractère de ce qui est identique à Christ nde biso to lingi yango to zo lobelela na kati na esika o
po basala nzambe mona lati nekaka ndenge wana bandisi po kosala ayekoluka mwa quelques versets bibliques akotika mo baentraînement lokola babible ezalaka nango bo atangi to ayoki mpe bato ndenge bazolobela ayekaka pampampa bami bino na nsima nango quelques minutes allez offrande oh nini ya boy oh nini ya boy oh nini ya boy nyonso wana po ani parce que ye ayeli makambo ya kobongwana na yo te isanfu na ame na yo ebike eza molikamu na ye te donc ye loko ayeli na vie na yo nde eza na ya poche na yo frère Olivier donc poche no nde ye azotala ke no na poche ya frère Olivier fo donc chaque mois nabendaka ye autant alors akoyeloka bamateya moko omona ke balokaka mo eloko moko camouflage ma aza mana susi ya ame na yo te aza na besoin te ke yo tambola malamu donc monaka na baeglise na ndenge wana o déjà ke leader aza appelé te leader aza mandaté te na kati église wana ezalaka potopoto na potopoto désordre na désordre salité na salité nde ezalaka kuna yango kombola bopeto eye mpona koloba ke bandeko tosala vrai nettoyage tosala vrai nettoyage spirituel il fait ça les mains donc tozala bato ke ntango tokendaka baeglise na bakwe na biso ntango tose retrouva parce que bayebelaka mwana nzambe ntango azala na église te eza église te nde moto elakisaka ke moto aza mwana na nzambe mwana nzambe bayebaka ye ntango azala na bakwe na ye moko personnel na batinel na ye personnel oyo alekaka na baenvironnement azalaka ye moko ke na place wana frère aza te sœur aza te na minute nde bayebaka ki mwana nzambe donc face na situation moko boye façon aza koréagir façon aza koagir nde identité ya moto ese manifestaka ozomona yango wana vraiment bandeko na ngai tozolobela bino makambo ya véritable identité bodéveloppe nanu vraiment mpona bapasteur oyo bayaka na ndenge bafrodi banini wana nyonso tu donc bazwaka bamanipule mondimi susi ya ame eza te donc obanga nzambe ye kutu ye moko de aosala bétise mpe deva yo mondimi sikoyo ntango ye mondimi okosala bétise aozala courage ya kopekisa yo aozala courage na te po ayebi ke tovivaka na biso ndenge wana me ntango deva cher pampapapa abeti makambo mosusu me na ccc makambo mosusu nde ezobetama donc eza mpenza malamu te soki oza mopagane en tout cas oyo nyonso oyebi koza mopagane botika kobebisela biso mosala ya nzambe botika vraiment kodétruire image ya nzambe botika kodétruire soki oza na nzambe te lakisa identité ya tata na yo satana bozalaka mpe fiere na tata na bino satana botika kotelaka biso mbutu na kati ya makambo ya nzambe botika kokotela biso désordre na kati ya makambo ya nzambe kozano ya nzambe te moyeka koambrouye makambo ya nzambe likolo nango bato ebele bazolemba bato ebele bazose décourage ayeke église baye kosintele mwana na kati ya église na na sinte paster eza vraiment makambo eza kolembisa bato eya makambo eza kodécourage bato yango vraiment bolakisa baidentité na bino soki boza ya satana bosalela satan jusqu'à ce que soki ngonga na bino ya kobika ekoki bobiki enoko ya kotiela bato potopoto na kati ya mosala oyo parce que likolo na bino bato ebele bazolemba bato ebele baose décourage yango bandeko na maloba ezeka na bino bobeta sete vraiment ngai elo nangi naloba bible ezoloba omoni elo nasepela na bible parce que bible eza likambo ya kocomprendre bible selon ndenge ya mosuni te me na ndenge ya molimo parce que bible eza na yango mpe na topesa exemple awa bible eza lokwa neti zamba eza lokwa neti zamba na molili mais soki oza na zamba na molili mpo otambola bien peut-être oyeba badanger eza pembeni na yo il faut oza na lumière ça veut dire qu'il faut oza na jésus christ bible ezoloba boye bible ezoloba ke faux prophètes bakobima. Tant que faux prophètes, il y a aussi des vrais prophètes. Amen. Mais il faut bisonner tous un esprit à discernement parce que toi il y a place qui ne retient le qu'on a place à retient le coloté. Et ça n'a pas place qui ne retient le coloté. Ça n'a pas place qui ne retient le coloté. Tolinga mingi to ka mingi oyo nzamba zolo bana biso ke tolanda na selo ba sentiment na biso te na kende kaka po esenga na zala kaka wana mais peut-être nzamba zo mono place wana te ya wana en tant que biso bana nzambe esenga to ka mingi o molimo mo santa zolo bana po molimo santa alobaka alobela biso alobaka mais biso nde ka neto yoka ka nete na kopesa exemple mo na bande kona pona identité bible zolo bana biso ezaki na mwasi moko ya ndumba comme ezaki Rahab azaki na Jericho mais mwasi wana ariska qui a kotisi ba espion to ba paya kati na ville wana quelque part za moi sana ariska qui vina ye a kotisi ba tumabe na kati na ville wana bato peut-être ba epona ba ma ville wana mais moi sana azui risque mais na risque wana azwaki ba yebela ki antake moi sa ndumba ba yebaki azaki
ville wana nyos ba biki o za mo sandumba vi na eza passé na vandumba mais loko na sepela ki mo sana sala ki ni bible solo ba ke mo sana asali alliance na ba sel na nzambe asali alliance na ba vrai ba sel na nzambe to ma identité awa asali alliance na ba vrai ba sel na nzambe bible solo ba ke alliance eza to robenga ngo lokola pe contrat eza contrat asali contrat nzambe bible solo ba pe ke nzamba za mutu te po akosa biso ne ba ndeto kosaka mais nzamba kosaka te nzamba toujours azana sima toujours ya maloba na ye mais tango mwasa na ndumba asali alliance na ba sel na nzambe bible mbala moko bayebisi ba secret to makambo oyo baye kosala kati na Jericho wana ça veut dire que tango yebi koza mwana nzambe soki lelo oyamba no Yesu lokola mokonzi obikisi na ote moment ya ngoyo ya koyamba Yesu lokola mokonzi obikisi parce que lelo journée lelo eza journée na biso mais lobi eza ya biso te peut-être lelo eza mokono ya suka peut-être lobi wana eza ya biso lobi kuna eza ya ndeko musto yebite mais nzambe ayebaka nyonso tango yoki basala nzambe bazotelo bana to loba na nzambe zote abende kokanga tema na ote beneme ko temela makambo na nzambe te parce que eza na bato babike soki motema no eza libanga moye eyamba maloba na nzambe eza te mais linga motema no ekoma motema mosuni po ezala prêt ya koyamba maloba na nzambe mais bible ezoloba na biso ke mwasi oyo ntango asali alliance na basala na nzambe bayebisi mamo secret to makambo oyo baye kosala kati na ville wana mais bayebisi mwasana bayebisi babi linga oyo ozwa bandeko no to famille na o nyonso basala nini baya kati na ndako mwasana asali nini a convaincre bandeko na ye likamwa identité tango bayebelaki na cachet ya mabe bayele yango bible ezoloba ke ne jugez point peut-être ndeko bakoyebelo na cachet ya mabe peut-être ozalaki muyibi peut-être ozalaki ndoki peut-être ozalaki boy mais si soki réellement oyambi Yesu lokola mokonzi po bikisi na bosolo yango no tolo balika mo conscience awa ezalika mo conscience ata bato bayebi na bango te makambo ezoleka na vina ome yo moko yebi to relation ni to connexion ni ozangona nzambe yo moko yebi ya mwana ezake biso ontaki na mwasana asali nini asali alliance na basali na nzambe mais mwasi wana na kanali ya mwasa na ndumba wana bandeko ne basali babikisami bible ezoloba na biso ke tango bana Israël bayena bakoti na Jericho babike babalukeli Jericho mira Jericho obeta ba trompette bazobeta ba trupe bazobeta mira Jericho esali ni ekwei mais nasima mwasi ya ndumba wana famille bikisami amen nasima mwasi na ndumba mwasi na yango bebe tango zana vraie identité en Christ kat tant ba vraie identité c'est quelqu'un qui o déjà ayamba Yesu lokola mokomo bikisi mutu oyo azotamwa na crainte na nzambe mutu oyo azotamwa na kobanga nzambe mutu oyo azana une bonne alliance na nzambe amen bandeko na ngai yango na biso en tant que bana nzambe yango na otoloba awa ke ndeko na nga okokokosa mobali na yo mobali okokokosa mwasi na yo ba parents okokokosa bana na yo pasteur okokosa pete bandimi na yo mais conscience na yo moyo kosa ngo ezate mokili ezokende na suka tozomona makambo ndenge na ndenge tozomona bastar eza bastar na biso américaine tozomona ngo bazolo bako winga na sala na teka am na ngepa Satan na sala contre na Satan bazolo bayango mais biso batutema batukozan royeba na biso tozosala nini tozokende kolanda ba musique na bango yango totoloba ay likamwa Pierre awa babike Pierre bakangaki na par rapport na maloba na ye ndenge azo se comporter ndenge azo se réagir na libaba babike oyo azalaki eza pe yo pe lokola pendeko bayebelaki na église songolo pakala bayebelaki yo mais yo kuna na zasus na bango te bazasus na bango mais bayebike ba vidéo te ba vidéo mona nango ba YouTube mona ngo babi o mais ya lobika azalaki na église wana te mais tala ba image yango yo so la kozaki muta église wana le problème c'est pas église le problème yo ne o changer vie na yo to obongwa na bosolo parce que église ne muto comme mission na lola te c'est ta foi kondima na yo nde to misala no mutu yango nde muto comme mona na lola babi to ko ba mona misala na bango eza na nzete ya manga jamais to mona yango eboti banane to nzete ya banane eboti nzete peut-être ya lilala to mona yango te na ko pesa exemple mo de kona na nzete bomoni nzete tango eza na mabele tango eza mabele tozomona yango te mais tango nzete ezokola après ekomobisa ba étape nango ça veut dire que biso nyonso
notre Dieu nzambe mutakela biso to ute pa nzambe mais to uti peut-être to botami na ba famille différent mais tant tozo kola tozo ki no robala ba famille mususu tozo ki no robota pe na ba famille mususu mais e comme ape na tamo roboye nzetele sa nini peut-être e kauki to matiti nango e kauki ça veut dire que mutu azana tana ya robotama azape na tane ya rokola azape na tane pete ya rokufa moment oyo zokola pete moment ozana bomo ina eza moment ya koyamba Yesu lokola mokonzi obikisi na yo moment yango eloko na répéter sous phrase oyo nzambe na biso a forçaka mutu te bandeko na ngai alobi kaka na tie deux chemins liboso na yo deux nzela liboso na mais na conseiller yo opona nzela ya malamu ezali kolanda Yesu parce que ye moko azali nzela solo pe bomoi ye ne nzela eza na nzela mosusu te eza na batu misu bamona répéter te ponga zala malamu mpona zala heureux efe nazala mbongo ebele tomona yango tozomona yango pe bamisusu bastar ebele batika bambongo batika bandako batika makambo ebele peut-être bazali na baprojet moko boya kosala mais bakokisi yango te ça veut dire que toza bapèlerin tokoleka na biso kaka toza bamoleki nzela bien aimé silinga osepelisaka nzambe ke osepelisa bata mokili parce que muta mokili soko osepelisi lelo lobi akoseka yo soko osali bolamu ne lelo akoseka yo lobi na lobaka yango toujours bakataka loboko oyo epambolaka te omoni loboko epambolaka bakataka yango te nzambe oyo azopesa souffle de vie nzambe azobatela butu mpe na moi nzambe oyo azobatela yo azobatela bana na yo na eloko mosekisa nga biso babata mangala tolobaka mingi okolisi mwana ndeni mutu akokolisa mwana biso tobotaka bana mais est ce que tant tolalaka papa mutu abatelaka mwana yango ozomona mon peuple pays par une il faut de connaissance il faut tozala connaissance nzambe nde mutu abatelaka mpe nzambe nde mutu akolisaka yo nde oza kaka enveloppe ozobatela kaka mwana wana mais yo nde mutu okolisaka oui yo mutu obokolaka mwana obatelaka mwana te nzambe nde mutu abatelaka eza na butu eza na moi ezala wapi nzambe nde mutu abatelaka nzambe apambola bino. Oui, on a sur les faux prophètes, les faux pasteurs et tout, etc. Mais besoin de savoir, Jean 10, comme nous tous savons, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Voilà, donc, voleur ailleurs en est kakapona kubebisi. Parce que tu belé le long de maman m'a dit le babo lembi, osa fatigué parce que au moins belé, osa sous na force on a té parce que espoir na yo au bungisi yango. Tu ne crois plus à la vie, au commis désespéré. Mais laisse-moi te dire aujourd'hui qu'il y a Jésus qui existe. Amen. Ce qui va faux prophète ba qui na vie na yo, ce qui va faux pasteur ba qui pour na ko détruire. Mais Dieu nous dit qu'il est venu pour te donner la vie en abondance. Donc c'est sous-estimé. Il y a un prophète Élie. Tant Azako Kima Jézabel, parce qu'il y avait des prophètes, c'est ma prosténa qui devait babattre. Parce qu'il croyait plus, il n'y avait plus l'espoir. A combien de Kima? Maintenant, il y a Koma Nangomba. Nangomba, il y a, si je me rappelle bien, Ngomba, Carmel, Yesu a eu visité, il y a encore des prophètes, non pas fléchis, il y en a encore ceux qui sont pour Christ. Et ça n'a oh non, il y en a encore les vrais et les vrais pasteurs, les vrais prophètes. Il y a mon Zamba et Lilo. Komi mona mutu pambate. De l'onzamba elio liloba opona otelema. Oloba que non, Jésus existe. Ce que tu avais perdu hier, yeba que nzamba eko zone sur la molelo. Aye koloba no que crois en moi. So qu'on dit Yesu, qu'on dit ba prophète, qu'on dit ba pasteur. Parce que le lot pour aller dans au peut que liken on a pasteur, au peut que liken on a prophète. Dans mon monde a sali ma bebo moroboy au bon wani. Moi ça m'étonne peut-être le babé moi c'est moroboy, moi ça mo sala nzambe. Dans mon sala na kwei, yé patiki na ko sala nzambe. C'est que moi solo yambaki Yesu te, ou bien Yesu yo mo sali o yambaki Yesu wana na ndenga mo solo te. Ou bien moi na papa na aza pasteur tanga kobi papa non, le salut est individuel. Bien aimé, le salut est individuel. Dis-moi la kolo Yesu, quoi mon kola suka ozalaka yo moko, ni papa, ni maman. Donc nzamba ya kopesa vie ozanango eza une nouvelle chance. Une nouvelle chance nzamba so pesa lelo.
pona oyamba ye pona omizongisa lisusu epa na makolo ya nkolo po ete moni kolala kolamuka eza habitude te ozoke kolala ba inane ezobakisama nayeba enami abalesanga inane ozosepela inane ebakisami yebake mokolo okufa mpe ezobakisama eza nde elongoli tozokanisaka netike ozobakisa nzoka te na réalité elongoli déjà inane ya existence ya vie ezokita nde ezokita donc ta eza te racheter les temps car les jours sont mauvais donc tant ozolala ozomibosala oyebi nayeba akote susu na ngana za Judith j'existe je sais même plus que j'ai des enfants j'ai des frères j'ai des sœurs nayeba ngo souté c'est un mystère en Nzambe olamuka na tongo surtout que olamuki Nzambe apesi yo sur pema c'est pour que on se repentir c'est pour que les chance pour na yo oyeba suko zonga na makona Nzambe voilà un peu eza pe ndenge wana penza ndenge Sœur Judith auti koloba. Donc, kopembwa ya muto aza pembeni na yo, elembisa yo te. Elembisa yo te. Donc, yo misu na yo faut fixer ngo pa na Yesu Masia. Parce que il faut que le sali est individuel. Donc, ils avaient l'eau moroté ensemble. Attendez, moi, tu es dans l'église, tu as l'isangana, tu as des kotokansane, tu as dit sali et zalaka, il y a majorité. Non. Sali et zalaka, il y a individuel. Il y a un moment où ils sont retenus dans la carte Bible, tant que ils sont bisous, ma cesse, tant que ils sont opés, ça m'a cessé, l'obéké. Batomi balé balalimbe tu moko. Moko akei, mosu swati kali. Alors, si tu as pris cet exemple, tu as dit que tu as tout appondu, tu as tout appondu, tu as tout appondu dans ma boca. Donc, tu as tout appondu, tu as tout appondu, tu as dit que tu as tout appondu, trompette et bêtis, moko akei, mosu swati kali. Donc, eza kotali sabiso ke eza likambo ya individuel, individualité, ndeza na makambo ya Nzambe. Donc, yango okozana kata lisango kozana ndeko, kopengwa na ye, et affecté. Bien sûr, ça fait mal. Ça fait mal qu'on est ensemble, donc tous on progresse ensemble, on est sûr que peut-être les bisognes sont tous à la sauver. Mais, nous on ne sait jamais. Et puis, ce qui est à l'intérieur de l'homme, c'est Dieu qui connaît. Parce qu'il sonde le cœur et le rein. Ayebi profondeur à motema mutu. Ayebi ba pensée, ba intention à mutu. Donc, yenda yeba kanani aza vrai, nani aza faux. Yango des fois, y'a moto ba critique, musu se bimaka na ba réseaux sociaux, intel aza bonte. Monga na ngana ko se mêler na kata makambo wana te. Pourquoi? Parce que na yebi motema pende ya mutu wana te. Na yebi tension mutu wana saleli likamu te. Na yebi motivation na yete. Ngana ko condamner ka na apparence, na condamner na ce qui est vie. Mais dedans, na yebite Nzambe ka mutu ayebi yango mona ka balobi ke jugement toti ke la Nzambe parce que Nzambe ne mutu ayeba ka mutu na bosolo yango ko mona ko zana kata lisanga moko bobat moko bandanga na bango o mona ko mina katikati bo pa mutu na koti loge mutu na akomi na inflammation mutu inflammationnerie mutu na alembi na ye akomi grandumba mutu na yoko kipe oyo wana te. Peut-être là, peut-être que ça là, on a encore ils ont peut-être intercédé pour naïe, mais ils ont copié, pour l'embatter, pour abandonner, pour battre que hier on la peine, on a bien la peine, c'est un mandat mango et ça va avancer. Au bas mon sal en Zambé moko, pour naïe tu croyais que mon pendant na ça permet na homme de Dieu, c'est que na vous allez sauver na permet na homme de Dieu. Mais ok qu'on remarque par ma kambu moko boé, oh que tam sous n'est pas de temps aïe là qui a qui na image mususu. Mais au fond, à Sandenge, image ya présenta qui yote. Ndeko nanga kolembate po na yango. Parce que tozo vivre na taonde tozo lobake donc toza infiltré. Donc milia bana Nzambe eza déjà donc bato ya mabe ba koti déjà belé. Siko tango ba koti wana bazo sala ba mbeba ebele mais apparence bazo pesa apparence mususu. Yango yo kolembate po na muninga, kolembate po na ndeko no o Monica kwei zalaka na makasi. Tala Yesu Masia o abengaki yo parce que tangu Yesu abengaki nde yo abenga bino na groupe te yango Yesu Masia tanga bandeko pona ba disciple yo kasi tangu akendaki esika akendaki ko bengela Pierre est-ce que Pierre azalika yebo na kati ya nini ya maïska ko pécher ba misi non ba pécheur bazalaki ebele ba pécheur bazalaki ebele mais Yesu Masia tangu aye a pointé ka Pierre suis-moi akeya kutani na Marc yo suis-moi. Akeya donc azalaki donc ezaki la place baza ebele. Mon moment na choix na est tombé
sur yo. Ozomon, choix na est tombé sur yo, aponi nde yo. Omoni aponi nde yo. Alors tango ya poni yo, yo sala nini? Landa Yesu Masia. Tango bandi ko landa Yesu Masia kotala nde kwa na gauche te, kotala nde kwa na droite te, se focaliser na Yesu Masia. Eloko ko sala nde ko tanga po yi soutenir ye kande na prière, nzambe pese su makasi azongela nzela na yo. Pese su bolingo wana azongela nzela na yo. Nzambe sungaye, mais yo regard na yo, ezale pai na Yesu Masia. Amen. Nde na nzela na yango to koyeba na kotanga passage moko awa na 2 Corinthiens 5 na 2 Corinthiens 5 17 baebisi biso boye. Si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc muto ayeda kat na Yesu Masia babi makamba kala nyonso ese leki. Donc makamba kotalela ka batu ife lekana. Parce que Bible dit ala ke la mama pe muto azali kotalela mutu. Muto azote likia na ye na mutu. Oyo teke likia na ona pasteur, oteke likia na yo na sœur en Christ, oteke likia na ona frère en Christ, oteke likia na ona mama na oto na tata no asambelaka. Bible dit ala ke la mama pe muto yo aza kotela muninga na ye mutu elikia. Nzamba za na besoin elikia na biso to tande pa nzambe. Total elande ka nzambe yango balobi ke oya za kati na Yesu Masia. Il est devenu une nouvelle créature. Amen. Amen. Donc tant qu'on comme kat na Yesu Masia yeba ke comme ekela munasika. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc mamasika ne fait comme pas na yo. Mamasika les amis, et ça c'est focalisé. Donc focus na yo. Focus na yo otango ne pas na Yesu Masia. Otango na église te, otango na prophète te, otango na évangéliste te, na diacre te, na mutu te. Focus na yo. Donc ezande Yesu Masia. Tant que vous se focalisez pas na Yesu Masia, Yesu azo kotisa belema na ekat na yo, azo pesa ba makoki ya ko endurer ba difficulté à vie parce que ba ezape na ba difficulté à vie pe o elembisaka batu. Donc ba situation difficile o yaka tout autour na biso des fois elembisaka. Mais soki yo se focaliser pas na Yesu Masia, Yesu akobana ko doter yo na ba capacité o ezali surnaturelle pona ke yo o enfoncer o kende toujours na kat na chemin na yo. Ya mwana bandeko nanga en tout cas oyo lembaki pona caractère ya mutu kingani balola misu ne pa na Yesu Masia longola misu ne pa mutu yo monaki wana. Okenda ita musu l'église ba abuser na yo tema boyebi no pesa laki muke ba bambi ba verset biblique à lokuta ba bebisi yo en tout cas et comme ni moment oyo balola misu ne pa na Yesu Masia. Kotale la pasteur te, kotale la mutu te, mo pasteur pa mutu. Frère wana o asala ki o likamwaza pe mutu, to sœur wana o asedusa ki o ape mutu. Donc yo misu na yo se focaliser pa na Yesu Masia. Tala Yesu Masia et ça la volonté na ye pona ke identité na ye e monisa makati na oke place nyoto yo kozala identité na Yesu Masia e monana na kati ya vie na ye. Papa na biso Olivier na tikelo maloba. Ngana ko bakisa eloko moko eloko na ngisa na ngina bisa bandeko na ngai babine mede la Seigneur. Eloko nyonso oyo elelisaka yo to eloko nyonso ekoko zokisa yo. Mais soki eloko wana aussi longtemps ebomi yo te. Eloko par contre zo comme so makasi bandeko na ngai. Eloko nyonso oyo na ba vie na biso peut-être e blessa ba vie na biso peut-être lelisa biso peut-être stressa ba vie na biso. Soki bomi yo te. Par contre ezo comme so makasi lisusu bandeko na ngai. Bien aimé bandeko na omoni vine to zaboye na sefera. Eloko mon pasteur na ngalo toujours que na ba vie na biso mokili ndenge to zaboye soit yo o gagner ou bien gagner yo. La vie c'est combat bien aimé. Mais apporte Paul azolo banini que je traîne nazo traité am na ngai nazo traité am na ngai durement. Exactement que azul peut-être a finga kilobi azul fimbu ami beti non par la discipline parce que biso ba na nzambe il faut montrer o tia discipline na vie na yo oui o tia ba limite to ba discipline kat na vie na yo obiki ngani azabo na o finga lisusu te ne na zabo ata moto azolo ba tuto ba nini na koyoka yango te parce que ekosa nini ekokitsa kondima na ngai nyonso o eza contre parole na nzambe ndeko na ngai linga o tia musika na yo parce que ekobebisa yo ozomo ekobebisa yo nakopesa exemple moko vers ya salité pour salité longo il faut pas sokola ngo to banika yango
parce que il faut pas soukola na mai ba ko soukola mai ya salité te il faut pas soukola na mai ya propre. Amen. Parce que l'eau c'est la vie. L'eau aussi c'est la vie, c'est la parole de Dieu. Ya on te pesa la biso bomoy. Biso toza lokola verre oyo sengeli ba sukola yango. Et sengeli Christ vraiment aya ko sukola alongola nyonso ya mabekati na bino bandeko na ngai. Omoni biso to sala souvent ba erreur moko biso bato. Omona muta une église. Au nom de Jésus, bandoki, oui, tu as vu que ma camarade existe, bien sûr. Mais est-ce que aux autres la caractère na yo? Est-ce que mutema lukunya olongoli yango, jalousie olongoli yango, ko ezana mutu mususu aswana na mutute, aswana na mutute mais akangela ka mutukanda. Est-ce que wana za caractère à moi na Nzambe? Au moins mutu mususu ayoki likambo peut-être des bato bazo suwana na azamu na Nzambe, alobika azamu na Nzambe. Mais na place aluka kimia kat na bango. Mais il y a lui qui met essence pétrole à boire qui wana pour ebe bisaka mbala moko. Ya on a dit que likamwa identité est très important na biso ba na Nzambe. To la ki sara otozali. Ezate que o na église o la ki poso ya meme. Tango bimi o na la nga poso soki ya soki ya na ya mani. Ozomona mais Bible zolobake linga obaye ba identité linga ozala kozala lokolo moko libanda te lokolo moko kati ni chaud ni froid linga lokolo moko ezana linga makoni so be ezana kati ça veut dire que batu baye ba identité na yo yokolo bate yokola kisafi batu te mais batu bango ba sanini ba témoigner ba frère o vraiment abongola motema frère o vraiment ayamba yesu lokolo moko mobikisi na ye ya ona na otolo ba awake likamo nyonso o yaka na ba vie na biso peut-être ezokisa yo peut-être lembisa yo mais soki bomi yo te et par contre et ko pese le susu makasi bandeko na ngai et ko peso makasi eza maka musu tomona po ni makamwe salemeli ngai soka ni makamona ezo peso makasi mais yo nozo comprendre te ozomona yo mozo comprendre te ya mozo mona ke biso en tant que bana nzambe ya on lobaka toujours que ne toliaka ba fufu ne toliaka ba bilo olia toliaka pe parole nzambe to tonda na molimo bandeko na ngai to tonda na molimo omoni eza na makambo susu bandeko na ba côté ya yo te mais conscience na yo eza makambo ya fertilité na kokota na makambo te mais so zaka mutuka nyonso kota nyonso loba nyonso sala bazotala muto yo aza caméléon lelo aza couleur boy lobi kuna za boy nzamba akosanza yo Bible zoloba na biso ke so totangi na Matthieu 7:21 soki bandeko bokotangela ngai Matthieu 7:21 pour na bonne compréhension la Bible na biso eza Matthieu 7:21 Matthieu 7:21 Ok. Je lis au nom de Jésus. Amen. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume de cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans le ciel. Amen. Bible zolo banabiso clair abande konangai. Ezana ba te belé ba osala volonté nzambe te. Mais bazol pesa biso ba image comme si ba salaka volonté nzambe. Mais Bible zolo banabiso ke elingolo bateke yum tolo baka Yesu Seigneur Seigneur Seigneur. Omoni ngana lo ba toujours ke ebandeli soko bandaki malamu mabe linga osuki sa malamu. Mais soko bandaki malamu osuki si malamu gloire à Dieu. Yango Bible zolo banabiso ke linga to bandaka malamu poto suki sa pe malamu. Yo bandili kamuna nzambe te mais olingo suki sa nzambe ndenge nini. Peut-être bandaki makamusero yo mais olingi kamo problème ye nzambe sunga